Tolela dj na enterrement, toyebi ka biso to bato totya ba podium, tout ça, tout ça. Tokobosana, tokobosana dj te. Okopa dj nakolela, dj nakolela, dj taloka kaka boye, dj nakolela. Tozalaka na yo elongo, dj, dj nga nakolela. Otikisa balona nani e, dj nga nakolela. Tala ntango tosalakaki ye derrière toi, bato mitutu bazalaka te. Dj, dj okekaka boye, dj nga nakolela. Otikisa balona nani e, dj nga nakolela. Otiki shikito dikona nani e, dj nga nakolela. Kibwana nini osali nga boye, dj nga nakolela. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Merci na confiance et na fidélité, très cher abonné de Congo Winner Télévision. Esengo ezalaka partager soki tozwi libako ekota na bandako na bino mpe esengo oyo wapi. Merci na badiaspora nyonso ndenge boza kocommenter baélément na biso, ezosala biso bien. Merci na basuggestion na bino, merci na baappel na bino, merci na bacommentaire, merci na bandeko nyonso bozopartagele biso baélément oyo. Nalingi bino mingi vraiment. Nzambe asala likolo na se abatela mpe apesa kimia. Tolingi bino mingi. Ka nde nayebisaka bino, ngai na bino soki tokutani esalaka nde wow. Donc merci, merci, merci na bandeko nyonso boza kosoutenir biso de loin ou de près. Merci na grand prêtre mère, la Cléopâtre, les boss, Madame Sarah Kabunji, hein, depuis Londres. Merci pour le soutien, maman. Un grand merci aussi à Laura Bijimini Topesi. Merci mingi na Hermine H, maman CC de la presse congolaise. Il y a Fisto Tona, balobi, toujours ensemble de président Gianni Mela ne tombera jamais. Très cher abonné, quand on est bino, l'actualité nous oblige, biso tozala liso likolo liso, sima likolo ya sima, ka ndenge na lakaki bino ke Sabalo akozongela biso susu na kati ya émission na biso oyo tolobela. Sabalo, ex animateur de Ferre Gola, ex animateur de Fabregas Yamado. Lelo toyebi ke musique congolaise eza na matanga. Touti kobungisa moko na biso, moko ya bachanteur monene, nkombo ya Guy Gola. Ye mpe azalaki na frère na ye wana, bapartageaki mpe pendant plusieurs années. Donc aza mpe na maoyo ya koloba, aza mpe na batémoignage na ye ya bien par rapport ya ndeko ya liwa ya Guy Digital Gola, le frère de Ferre Gola. Quand nde nayebisaka bino ete na verbe tolobaka, babetaka sifflet na monoko ya moninga te. Gi Ngoma nde nayebisaka bango ke na monoko ya moninga babetaka sifflet te. Fo yi moninga ye moko abetela biso sifflet. Montréal so toza monoko moko kotilanga déjà. Sabalo, bonjour mon frère. Ouais, bonjour, bonjour, bonjour na bato tu baotala ngai. Donc bonjour na bagaulois tout. Donc moyen kutu alobela te. Donc naza vraiment na mpasi par rapport nabongisi ndeko na nga moko oyo vraiment ya mingi ekoloba vraiment kutu te. Donc mpasi kaka na motema fort. Donc malheureusement kutu ntango tosala no émission boye, mais nalali te vraiment, ma choc vraiment koperdre ndeko oyo vraiment non. Tepesi pasi. Courage, Sabalo. Ouais, courage, courage vraiment. Donc merci mingi aloba kuna ya te. Donc souci fort par rapport à koperdre un élément lokola digi. Donc eza vraiment pasi, pasi mpenza. Donc pasi parce que batémoignage eza ebele oyo nde tozalaki ensemble na frère na biso Digital. Oyo aza vraiment ke moko ke aparticipe vraiment na makambo ebele, makambo ebele. Carrière na yo mpe. Digital na moko oyo nga ntango nasali test epa ex patron na biso, le padre Ferre Gola, que je sali na bagaulois tout na partage mawa oyo toza na yango biso nyonso oyo toza parce que ngai orchestre oyo esalaka ngai lelo oyo Sabalo nayebana eza Jet Set, orchestre oyo ebimisaki nga, bato tu bayebaka Sabalo moko. Donc na participant mpe babon moment na bafrère na nga, na bagigola, na banicodème, bashikito, bafrère na nga. À part na bato mosusu baye oyo baye nsima, bayaki koya mpe susu na ekipe ya mibale, me biso to bato oyo tobandaki ide balikinga badigital, bato ebele. Donc tozalaki da na famille moko boye wana kati. Donc ti lelo mpe ke ti orchestre ekóma ke bazénith ya banini. Donc par rapport ke tobanda na bango publicité prémisse ya liboso, tosali remix ya Vita Imana na publicité prémisse wana 2007. Nga nabwaki la fin de blanche vais dormir. Sabalo, bamama Sabalo Digital asala nalataka zaka ya motane oyo nayebaka te. Mpo asala vocal wana. Donc tobimisa single wana, générique wana na remix ya Vita Imana wana, nde bango to batia bavocal na bana, nazalaki déjà entre bango. Donc puis ti toye kopréparer Qui est derrière toi, nabwaki téléphone na tonton, nabwaki ya nzau, nayebwaka bashakira, nabwaka bakrebele. Digital aparticipaki mpe na kati ti tosala bavocal na studio. Eza mpe na moko oyo topartageaka vraiment babon moment, vraiment oke tosekaka batata. Mpe motu oyo ya liboso ayambaka nga le premier jour oyo nga nayaka répétition, ntango bazwi nga na Fikine, naya na parler ya Le Padre, moto ayambanga, moto ya liboso na ndo otambola nde ezaki Digital. Akotinga ntina bapala bavoisin, kotinga baplace oyo nakovanda calme, nasombi ata mwa sucré, mwa gâteau na dame. Nayebanga quartier wana te. Donc en tout cas, kobungisa motu lokola Digi, vraiment, en tout cas. Mais Digi lere abelaki, ozwaki mpe ntango ki otala ye quand même, Sabalo, hein? Bon, Digi ntango abelaki, nazwaki nala vraiment na concentration ya studio, mais na bandaki koluka place oyo ya bandaki kozala mpo nga nakende kote kotala. Ntina ye naluka numéro ya frère na biso mwana Kongo, na informé mpa na ye. Ye mpe azalaki na mwa ba azalaki na mwa déplacement mokie avant ya mpe awa. Donc asenga te, nga mpe nayebi te place déjà ovanda. Bon, seulement ke pa ma Marie kuna tanda okende na Bandala, mais nayebi te so aza kuna, so aza place nini, place mosusu. Nanomona ye azalaki ma pro isolé, baplace mosusu atiki ovanda na ye moko. Bon, nalukaki ne fiske tout, naluka numéro ya frère na ngai Ilunga, mais esalaki nano banuméro na bango bacontretemps baperdra. Ça fait longtemps toséparaki mpena, mais famille wana ezalaki kaka toujours. Donc nalukaki numéro ya Ilunga mpo namonaka publie photo mo bavandi na na bite. Naluka numéro ya Ilunga mpo nabenga Ilunga koexpliquer nga place Digital azali bani, mpo nabeta tout. Na temps wana, ntango nazwi numéro wana, naya kozwa temps ya koyeba nde ya kolandela, koyeba place déjà aza. Nde namoni ye babi akomi pa pasteur mokuna, bake na ye kuna. Donc avant kaka batan kuna, loko ezalaka mo bato ebele, tout ça, tout ça, ya kopesaka bacontretemps bi Nzambe azwaka lokumu. Nde ake kuna, nayebi ke ya solution malamu ya nde naye kotala bainterview ke le pasteur mokuna alobaka ke arobika, tout ça, tout ça, tout ça. Biso mpe toleme te, mponga na chrétien tiaka toujours na baprière. Donc kobima nde ya Digital alongo azalaki kuna, epesa eske contretemps ke esalaka nga nazwa ata mosusu temps ya koyeba basuite na ndo alandelaka babiaso balobaka aza na ye bien, mais nasutuki kaka surprise na ntongo boye. Donc Mais courage quand même, Sabalo. Sikoyo ndenge frère na bino DG abelaki bongo, misusu balobi maladi ebande komonana te, misusu balobi ke maladi ezalaki. Yo ozwaki information maladi na ye quand? Est ce que azalaki maladi, maladi ebande komonana ou pas? Mpo babi mpe ex patron no Ferre Gola asundolaki na ye, ye banini, donc amemaki mpe na bopito te. Te, Le Padre mutu azalaka mutu ya mawa wana. Aza frère na ye, aza ndeko na ye, aza petit frère na ye ya propre ya makila. Nga na moni nga na parler ya Le Padre ntono ya wana so nakoti na parler. En fait que bamama mosusu eza mosusu tokoloba te. Déjà fait beaucoup, a fait beaucoup, même na baencouragement. Déjà bando apesanga ye, bando bakaka so na ye repesanga ye, aza moto ya succès makasi. Ye so amati na podium, dega bato basepelaka na ye na musique. Bino bobwaka na bino ebele, mais so aboyika moko eratatala musique po boyeba to mpasi babwa mota moma ya mosusu tovanda mpe epa eza mpe na baniko mo eloko mpe eza tokabola nde bato balobaka bamusicien mwa sky mwa nini, tokovanda mpe bashimboki sky rela nde alaka toala mpe na babwa moma wana tu, parce que oyebi kaka nde alaka Digi kutu mutu toyebaka aventurier, asekisaka biso mingi na kati ya mouvement. Donc Digi, parce que ye aza pena pire petit ya vibration bapema. Donc ya lela mbiaka fort. Donc mais azalaki mpena masa oyo anga. Donc souci fort koko duki Digi ake kaka boye, koko duki Digi ake kaka boye. Ah, ah, Sabalo, koko diki nani? Ah, Digi, ah, ah, Digi na biso yo miko presque mikolo tunde naza boye, nalalaka te, parce que koperdre mutu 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 munene lokwa Digi bo nayebi te. Donc Digi a fait beaucoup. Digi atielanga bapoa misusu oyo ezaka ta mosusu mpe ke ta mosusu lepa le Padre ke ta mosusu diabo mpe kobetama po ke place ya malamu ezali, bato mabe mpe bazalaka kaka. Donc mais lokola nga mpe nalai mutu ya boulot, mais déjà bazalaki kocontribue na ba un plus mpe na parler bomona ye mpe boye ye Hervé ndeni. Ah, mais grâce à ballon nde na boye po totyango wana. Omwa mpe ta mosusu moto apesa kutu danse ya telefone na tonton wana ya digi ki digital. Mais lelo kobungisa moko oyo aza bongo, donc information wana nayezwa wana retard. Donc na journée yango na butu nalelaki makasi par rapport ke koperdre un ndeko, frère. Bato mosusu baloba ata mosusu boye, biso nde bato omoni, biso bato banda nde orchestre wana opa jet set la orchestre na biso, bato tobandi yango. Bakosa bato mosusu te, kata mosusu boye te. Biso bato bandi jet set wana, bato baotala biso, biso bashikito banani. Nga ntango babeti na Bandal, nga sa teste na Fikine 2007, bashikito, bailunga, bamati de Gaulle, balikinga, batuared, donc bato ebele. Biso bato banda nde orchestre wana. Bato mosusu baye koya nsima, échappé, baya koya ye wuti orchestre ya Papier Oyimba ti biso. Sikoyo toa bana oyo le padre aboti ye moko. Biso, oui, biso toa bana oyo le padre aboti. Neti nga, le padre la père oyo abimisa nga, nauti na baorchestre mikie, na bandi carrière pa Ferre Gola. Le padre moto abimisa nga, lelo nayebana partout, abiye komona ye Sabalo etikala mbala moko ti lelo oyo. Succès ozwaki ngo pa Fabrigas? Succès ozwaki pa Fabrigas? Non, Fabrigas te. Nga beta papa Fantomas, nga nga nakozwa succès pa na ndeni Fantomas? Fantomas te. Nga nakobeta, nakobwaka pa Ferre. Fantomas aotala nga na TV, okocomprendre? À l'époque, Fantomas, maestro Fantomas, ntango nga nakobeta wana, ye aotala nga na TV, atalaka nga na TV, avandaka na Matete, ozo comprendre? Pas tant que toi nobeta boye, ngai na biso to bapremière promotion, ntango biso tobeta, ngai nayebaka biso ntango tobeta basérie wana, bapoto, banini banini, Fantomas alotanga classe. Faut pas toyo obeta bamasolo Fantomas awa. Fantomas aza, c'est ata frère oyo aye kosala musique après biso, envie biso lelo mpo azala oyo aza lelo, oto comprendre? Biso to bana, biso to bato oyo toza towana baclan ya bacarrière oyo tobandaka déjà à l'époque kala, ozo comprendre? Donc lelo topungisa voix moko boye oyo ezalaki na musique ya mboka oyo, oyo na contribue. Yoka digi chanteur moko caresse, ayembaka bien, oyoka banzela moko boye, nayebi te. Lelo toperdre icône lokola digital, non, naza donc nayebi te, nayebi te, souci. Na barépétition bande koleka ndenge nini? Bande kovanda na digi ya Sabalo, na barépétition bande kovanda na digi ndenge nini? Ambiance ezalaki comment? Digital. Courage mon frère, tosolola, Sabalo. Digi. Tomoni Sabalo, tomoni bafrère na bino misusu bazali pa Héritier Watanabe oyo mpe bozalaki d'abord na J7, baleli digi na loyembo. Nayebi te soki okoki kosala akapela nini mpo musicien balelaka kaka na loyembo. Toyoka mpe na kolela ya Sabalo mpa ndeko na ye digi. Ah. Donc ebele ezali, mais donc mpasi eleki trop na motema. Tolela digi na enterrement, toyebi ka biso to bato totia bapodium, tout ça, tout ça. Tokobosana, tokobosana digi te, okopa digi nakolela, digi nakolela, digital okei kaka boye, digi nakolela. Tozalaka na yo elongo, digi, digi nga nakolela. Otikisa balona nani e? Digi nga nakolela. Tala ntango tosalakaki ye derrière toi, bato mitutu bazalaka te. Digi, digi okekanga boye, digi ye nga nakolela. Otikisa balona nani e? Digi ye nga nakolela. Otiki shikito ndikona nani e? Digi ye nga nakolela. Kibwana nini osali nga boye? Digi ye nga nakolela. Digitale mongongo kitoko e eke kaka boye. Digi ye nga nakolela, digi ye nga nakolela e. Digitali oke wapi e? Digi ye nga nakolela. Otikisa balwana nani e? Digi ye nga nakolela. Ah. Sabalo, malgré douleur, mais bravo l'artiste. Alors, programme matanga ezosalama ndenge nini? Okomi déjà place bazolela ndeko na yo? Na bete tout wana, le même jour basangaka déjà daye, nakotaki wana batongo mpo nalalaki te. Non, nakotaki, nakomaki wana basoir wana, partage na participe mpe wana. Donc matanga nasalaka na bete tout lobi na soir, nazalaki wana bete tout wana. Malheureusement, mona bavieux na biso baafrika bayaki wana, le Padre azalaki liboso wana. Malheureusement ke tozali na bafrère na biso misusu, tobanda bamark House, bamasa na nga Mark House bazalaki wana. Nani, namoni bafrère na biso mosusu bazalaki wana. Malheureusement ke bamasa mosusu bakenda bawenge banini par rapport ke bango nyonso likama oyo ekweli. Totala te ke mpo tokabwana, tokende baorchestre mosusu, eza vie. Mais totala sikoyo masa oyo tozalaki na ye ensemble. Et puis déjà, c'est un grand artiste ya mboka na biso, asali bavocal ya bien, atiki banzembo ya bien. Toperdre artiste mwa boye oyo abandi kopesa mpenza bamakambo mwa boye. Donc yango, donc moni, donc souci fort, nayebi te, kokufela mutu artiste na mboka oyo edérangeaka vraiment, comprends? Donc kobeta tour na matanga wana, pike batu tozalaka de wana. Donc tozalaka salaka, donc tosalaka salaka. Donc ma, donc mawa oyo ekweli biso, balibanga lezwi ndeke tia koseka te, comprendre? Donc nga vraiment nayebi te. Nga na otalaka babon moment oyo tozalaka ensemble, kokabola ata lipa na palais, le Padre, tosala album Qui est derrière toi. À l'époque ezalaki même na ntango boye ke ekwayaka comme na ntango fond nouvelle mo eyaka ke baministère bango mobima na badanseuse wana, topréparé Qui est derrière toi. Nakanga loko moko, le Padre alobaka, ayebi: "Ah, disi bino bo, bino bo niko disi bashikito, bino boto boto bopréparé album, boza concentré, bokomolinga so badanseuse." Ezalaki fond nouvelle par rapport ke kokosela kosela baministère bamaka mosusu: "Bose concentré, premier album na bino, bayeba bino bino soki bongo molinga so badanseuse, est ce que ezalaka bongo?" Bon, eshokanga vraiment ntango le Padre aloba eloko wana, eshokanga mpena ke prise alobi makambo biso toyebi yango te. Dj ayebisinga bisa balo faut bose dire yo na album oyo obwaka fort par rapport na bacri. Oui, asenga obwaka fort, oza bacri ebele, travail lisusu, multiplier travail. Bon, tant tosali bagénérique, première volume, allez, esenga sikoyo oyo baplan bisinga te, esabala kolemba te nde tosali oyo wana, asalaka bacri, ya kaka na bacri nde toyo na ye na ye telefone na tonton na ye na ye nzau esalaka batia su générique mosusu po wana ezalaki deuxième générique. Le Padre atala bino: "Ah, baanimateur babwaka besabala aza te, fo baplace mo sabala dekri mo ayaki nango mikolo tosepela ye nango, fo totyango a totyango a." Nde le Padre alanga structure na ngai ya baplan ke atake nakozala pe te, bango babwaki espace na ngai. Le Padre ando abombela ngai aso abiki ata mosusu ngai na ye akobenga ngai yaka na studio jutel, bafuti nakebwaka baplace na ngai. Donc nyonso wana tozalaki baencouragement ya frère na biso Digi. Lelo toperdre digital boye, donc nayebi te, nayebi te. Donc koperdre motu lokola oyo Digi eza lokola toperdre motu moko bwana cher, même na vie na ngai, même na carrière na ngai, moto acontribue plus makambo ebele. Donc nayebi te. Mais bato ebele balobaka Digila azalaki vivant, abandeki mpe kotia bino bakale trop na orchestre wana, ke eza mouvement na bango. Donc moto azalaki mpe na mot à dire ya te, puisque ande mpe komanipule bino. Ezalaki ya solo? Ah, rien, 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 rien. Eza bongo te, eza bongo te. Ouais, eza bongo te, parce que omoni Digi aza motu oyo. Donc mpo na nga, namonaka na perdre motu mwana trop cher. Ntango nasalaka Mascara, Digi abenganga bisinga: "Sabalo, ah, wana succès okangi ya nga." Sambi: "Ah, na bise Digi, nayebi kutu te par rapport à ja bisinga nga nayebaka oyo eza kati na yo par rapport ke oyo elekaka tu wana na kati orchestre, oyo elekaka c'est bamoment oyo le Padre afasha kaka asekarte biso, okopana. Mais amonaka na bapoto kuna, namona ye frère na biso nani arnaque aosala nini oyo kuna, namona ye bango mpe bapartage par rapport ke arnaque namona oyo le Padre abimisi animateur oyo wana mosusu nani nani. Voilà, namona ye frère wana asali mpe bavideo na ye. Malheureusement aza kaka moko oyo ayaki mpe na kati ya orchestre na biso. Yo ntango akomba Bercy te? Te, na ntango akomona te, po to bacamarade te. Bowelelani? Te, nga na moninga na ye te, nga na camarade na ye te. Po te ntanga nkombo ya se garçon wana na programme ya mutu masuku na ye te. Nona frère na yo? Na ntanga komona na ndeni, na ntanga komona ndeni ya na orchestre na biso, biso bato tia ye po ayemba, tolakise baplan, baespace na ntango ntanga nkombo ya garçon wana te. Ole ayaki, ayaki na moto makasi koleka bino. Na nini, na nini? Ah. Aya na orchestre na biso, biso biso de bato pesa orchestre na biso moto wana ekoma ntina baniveau wana. Ye ayaki nde mpo kota azalaki esa silaka, aye sikoyo na orchestre na biso mpo biso nde tosala nini, azwa so ampleur lokola le padre motu ala sika ntina kati yango. Tolatisaki eloko wana par rapport a mawa kote azalaki kuna, babenganaka ye. Ozo comprendre, c'est ça. Nga na ntango obeta masolo ya garçon wana te, mwana mobala aprama mutu asouhaite bamecondoléance ne ya mosika, mais ebi te nga ata naye na kini ayeboye, tokosola te mpo tokosola te. Nga na moninga na ye te. Bowelela nini na Nga na camarade na ye te. Amona mwa boye, nakoloba te mwa mama mote petit mwana impoli, nakona na ntango te ya kose débattre na ye nde asa badébat na ye te. Ye moko ayebi mambo oyo asala, okopa oyo asala babêtises oyo asala, mais na animation ye mo ayebi kende na ndo akweyise to batie biso na foire, bo batie biso na le padre, bayebi makambo nga na ndo asala, so batie na beti ye. Okobeta Bercy na animation? Ah, tozongisa baimage ya baconcert tobetani ya ba 2011, omona niveau basuccès nasala, omonake bapublic ne ezoboya ye. Mais ngai na biso makambo basolo ti nga tante ta mosu mwa mwa bamoke basouhaite bamecondoléance bandenge bavideo na asalaka yalaka moto ye motu na ye esalaka bien te. Batia ya libende na motu asalaka accident, oyebi te, baseri ntango na bakese oyo azalaka kuna, asalaka accident, bakoti ya libende na motu wana. Prama motu asouhaite mecondoléance ne kuna mona masa na biso arnaque ye aza motu tozalaka na ye. Biso ayaka kokuta biso déjà tosali deya premier album. Arnaque mpe aza motu, mais abimeli na orchestre wana, abimi na jet set, ala mwana oyo ya père na biso. Ocomprendre, biso to bato to bato tobandaki orchestre, tobetiki ye derrière to succès. Arnaque aye kokuta biso album ke derrière to na marché, tobeta na badigi, tosala deya succès avant da to babeki wana bavocale tout déjà asala na babeki wana. Nga azalaki wana na studio, ngam na ndo abenga bango na libanda, nabengi bango yaya yo yaka presse abikota ne pas droit nanga nabenga bango. Nga na kati ya studio ti na kati bango nyonso libanda, banicode bavandi na pelouse na studio ya RTNC wana, bato makela tous les padres lata ensemble la culotte mo ya nini ya Varese, basket ya pembe, ya chaussette. Nga na obenga bango libanda, sa balobengaki ngani, nga na libanda na porte, dg presse babenga yo nani, presse babenga yo, bayembi na kati wana, baseri na mwana oyo obetelanga lisolo wana, garçon oyo obetelanga lisolo awa aye te wana, obeta na orchestre na bango kuna, beta na orchestre na bango kuna na ntango beta masolo ya mwana wana te. Nga nakalkulaki kutu te wana niveau na nga te, niveau makambo nga asali ana niveau na nga ta, ana niveau na nga ta. Nga bimisi plan na nga nostalgie yango wana, asali remix ya baplan na nga oyo nga nabwaka, ezobeta yango wana, bafani na nga baotala yango, bakota wana, beti Sabalo TV, atali nostalgie na nga, générique na nga eza ya succès, ya na ampleur nango. Voilà, ayaka soki oya, toleli matanga, toleli matanga. Boso sikoyo lelo Bercy mwana aya kolela frère na ye digital na même podium na yo, bo obwaka te elongo? Ah, mais nga omoni moto ya liboma, ata olela, ata tolela na kiyaka, bokipe te, boyebika oyo aza liboma. Ozo comprendre, okipe te, boyebika oyo aza liboma. Moto ya liboma akoyolela na monoko nyonso, bokipe te mpona liboma. Bato bacomprendre kaka mpo azalaki motu ayaka na orchestre na biso. Biso tokenda kuna te, mais ye ayaka nde na orchestre na biso. Ozo comprendre, bato bacomprendre ke moto ya liboma so aleli, bango mona yango ya normal, parce que ana moto ya problème ya motu. Ozo comprendre, donc voilà, so aleli, bato bacomprendre ke aza mpe motu aparticipaka mpe na kati ya groupe na orchestre na biso. C'est sans que le padre ayaki obenga na ye, akeyisa bamakambo na ye kote mosusu, voilà. Merci Sabalo. Mais banungulungu ezobimaka Guy Digital, frère na ye mo moto alekisi ye mpona concert ya Stade de Martyr, est ce que eza vrai? Non, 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 le padre akosala makambo wana te. Ezaka temps ya santé masa na biso, santé permettraki te. Nzambe azwi molimo ya dg, ocomprendre, ezobi te ke le padre akosala makambo wana. Ngai amona koto le padre Ferre Gola azopekisa orchestre kisi, elobi te ke makambo ngai naloba boye, bato bamonaka ya nga zonga, ngai nakozonga kuna te. Eza orchestre na biso kuna, ngai akomi deya ene na dada ya mokolo père esa bokolinga na bima, nakende osala makambo na nga na temps te ozonga jet set. Eza orchestre na biso, nazalaka fier nango. So namona bato mosusu baza wana, baosala mpe carrière na bango, babwaka bapeti na nga, bablaise baza wana. Ba Petit na nga Blaise aza wana. Blaise Créateur, petit na yo? Nayebaka kutu te, namona ye mpe kala fort mpo namonaka esu te. Blaise Créateur, petit na yo? Wana petit na nga, nalakisi animation ti. Sabalo oza biso ekwani. Petit na nga nalakisi animation, petit na nga Blaise aza wana, vie na nga mwana Kongo aza wana. Yo zela na zela, s'il vous plaît. Yo olakisa Blaise Créateur animation? Wana petit na nga nalakisi animation. Tuna tuta, tuna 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 bato ebele bayeso. Tuna masa na nga Shushu Miyaki, awebisa wana petit na nga nalakisi animation. Ti lelo nga ntango ayebwaka, ayaka première fois, baboyaka. Ngambu nasola na CG na biso, nayebisa te CG tosola na presse, bazwa ye wana. Petit na nga talaka, bozwa ye banini. Ti ayaki wana orchestre ayaka, baboyaka ye parce que aka na tonalité moko ya na traiteur na biso te. Bwaka kote oyo, bwakaka boye, bwakaka boye, bwaka boye. Ti omonika ya petit wana lelo akoma mérité cachet. Nalakisaka ye cachet na biso ndenge ezala par rapport ke kote yana obeta kuna. Cachet na bango, kese na bango ezalaki vraiment na cachet oyo ya biso te. Ozo comprendre? Donc c'est aza petit frère, petit frère na ngai. Donc ngai nalakisi animation, so namona abwaka, eza fierté na ngai, voilà. Oh, nani Sabalo? Makambo solo na bisa. Témoin nani? Makambo solo na bisa yo nga siko, pardon. Témoin nani? Ah, témoin masa na nga Miyaki ti. Tuna masa na nga Fredi Miyaki, tuna masa na nga Schengen, ayebisaka makambo nga na oyebisaka wana. Na petit na nga nga nalakisi animation, ti lelo abwaka sa baanimation. Lelo oyo eza fierté na nga ya lokola yo forme mwana, mwana abimi. Nga mpe lelo bato bapesaka nga bacours animation, bavie na nga balivre d'or mososo. Naboya yango te. Gouvernement mososo, nga nauta na gouvernement mososo. So oyoki ngai bacri na ngai nabwaka kala, oyoka na touchaki mososo mo boyi kati na nga, ocomprendre? Donc eza fierté ya livre d'or mososo. Aza père oyo alakisa nga animation ke bwaka boye, bwaka boye, bwaka boye. Bato bayebi yango te, mais ngai c'est Clip Soleil moto amani nga animation, alakisa nga bwakaka boye, bwaka boye. Nazalaki na voix na nga, mais amani nga ke esalaka boye, esala boye. Eza fierté ya Clip Soleil mososo, livre d'or. So ayokaka nga nena komi mposa succès, esalaka bisalaka bi. Pourquoi pas na boya wana liyango? Mais petit wana so obengi awa, aya olobana te. Fo tuni ke moto alakisi animation na eza ya Sabalo, aoboya yango. Opo bapeti lelo baorespecte biso te. Bato oyo tolakisi bango animation, aoboya yango, ekomi nango normal. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.